congolokole.news.com lelo micro ya Congo Lokole etamboli na ba chauffeur ya Mercedes 207 kotuna bango mpo gouvernement epekisi bango bakoki kotambola lisusu te na centre ville. Boyoka Lokole. Mbote mama. Na moi babengani bato ya 207 na centre ville basala te. Donc faut basala kaka kuna na cité mais na centre ville te. Maboye te malamu. Ah, ezali eza mabe. Mpo nini? Ah, ya mabe mpo na nini? Ozomona toza babisi moko eza moke insuffisant. Soki totali nano babisi oyo ndambo oyo batiaki Kingasani, Ipen, mais Ipen baosouffrir na transport. Soki toyebi tolonga na bato ya Monga Fula, mpo Livulu, université, université ya banda Yolozo, Kapela, Livulu etendance ti na campus kuna, eske babisi yana ezali? Eza te. Omoni lelo sikoyo bafaire souffrir bato. Ndeti biso boye tozwa ba abonné a na Memling. Majorité oyaka ba 207. Tala sikoyo nde ya biso sisi mosala. Obanda kolanda transport ti Rwakadinga, eske wana mine eza ba norme? Eloko wana basali ezalaka te. Ndeti na moto apesi loi wana mpo toyoka gouverneur azoboya. Bon sikoyo ba loi yango euti wapi? Ah, yo mona deya général nde ayesa koma ministre ya transport. Ezalaka te. Il faut un mot ministre ya transport aloba pe gouverneur pe azolobela oyo moko te. Ta ba condition bato ba vivre. Ba vivre le roi bato roi mutu baza na intérieur mais toya na capitale. Avant kosala eloko il faut kotala na ba argument, bozwi ba disposition. Tous les 24 communes babisa ne ekomaka te. Ndeti nga na ya yolo ezo ekomaka te. Sikoyo ndeti boye na ozonga ndeni. Faut na banda obeta makolo ti Rwakading. Na okoma ndako ya yeni. So sikoyo mbula ebeti tobomba na wapi? Biso tuka tobanda kokima bambango ezalaka te. Wana mna nde ba revoir babongisa na makambo wana ya transport. Merci papa. Basali basali kutu eloko ezalaka te mpo net biso ba misusu tozowuta mosika Kingasani ti awa bango babi ba 207 etambola te. Bon sikoyo bango baa na ba camion batambola na ba camion na bango, biso totambola nini? Mais kuna Kingasani batia bino transport. Bisi yango kutu tomona ata yango te. Bisi ezoya ezodouble kutu bato na nzela ezoya koto. Ba bisi eza soki avant kozwa nano disposition ya eloko il faut kopréparer nano. Bagangaki liboso ah, oh, ba 207 boye na boye boye na boye. Bon kaka yango yango ezosunga biso lelo ekomi oh, ekota liso na centre ville te. Sikoyo tobanda otambola makolo, bango baa na ba jeep na bango bazotambola na ba jeep. Bon biso sikoyo ba peuple tosuka toza na moyen ya kotambola te. Batika ba disposition wana ye nani bango soki bakonzi ese makambo wana esalemaka na ba policier ou bien na ministre ya transport. Ye nde faut apesa mobeko wana ke bisi etambola te ou bien pas. Mais policier banozwa na place ya ministre, policier banozwa maloba ya koloba oh, bisi etambola te, bato basouffrir lelo kutu lelo oyo bato batamboli mingi makolo, circulation na ville eza te, bato banyokwami pasi. Mpo na nini balwa moko ezangi ntina oyo bazo raisonner te, bazosala kaka balwa kaka mpo peuple basouffrir? Ese tovotaki bango mpo tosouffrir boye? Biso toyeba makambo ya souffrir te. Biso toyebi ke tant tozovote bango mpo biso tozala à l'aise, tozala bien. Mais ekomi bato bazo bato bazo ekomi bato babanda osala baya ville misala 1 misala eza nanu te, misala eza te, bapanzi bato, bato bazotelengana bakende boyeboye te. Kasi ko moko ye wana amitumbi kuna mpo na tracasserie eleki. Olie batikela biso ata ba 207 na biso towayawaya nango. Oh, ese 207 eboma motu eza nde baconducteur oyo bazokumba nde bazoboma bato, eza 207 te. Babenga yango esprit de mort. Bango moko mpe bato bapesa esprit de mort wana eza nini te. Merci papa. Bon, selon nga vraiment nasepeli makasi. Talaka ba camion wana baza l'esprit de mort, baza bato bawe bachauffeur ya bavoyou bamela whisky, akumba camion kaka na bruta kotuta batuku batuti moto akimi. Nga vraiment nasepe ma bien. Tomona mpe na Angola mutuka esami na 2006 ekota mpe na Angola te. Bo pourquoi soko biso na RDC mutu okola DCC? Ekotambola na kati ya ville te, esimba te. Selon nga vraiment nasepeli makasi ndenge gouvernement bakoyi esika bongo, ezala kaka bongo. Merci papa. Bon, eza miti, eza mitindo ekweyi, hein? Hein? En toute chose, il y a toujours des avantages et des inconvénients. Hein? Ba avantage eza que bazobongisa mboka mpo mboka ebonga. Mais ba inconvénient que tokosouffrir na mikolo avant ba bus ya l'été comme ebele. Donc en toute chose, il y a toujours du bon, hein, côté, du mauvais côté. Mais wana tokoloba te ke mitindo wana kaka eza malamu oyo te, kaka eza mabe. Ba inconvénient nango yango wana nalakisi, nalobi ba avantage nango mpe yango wana ezosalisa biso mpe mwa moke pendant que l'état na atie ba mituka partout te. Mituka leta ezokoka te, ye moko oyebi ba Transco na ba New Transkin eza nanu en nombre insuffisant. Eza kaka à propos de transport, bapesi biso mpasi quand même, bapesi biso mpasi. Tovandaka na bakingasani, yango nde mutu ezoaider biso. Bamituka na bango oyo batia ekoka na yango mpe te na gouvernement. Mpo na biso toza quand même bato, il faut toréclame. Sikoyo tosala ndenge nini? Acte oyo bapose wana. Me mabi esuka kaka kuna na zandu, awa na ville ekóma te, me okokita mpe na zandu kuna. Bon, nakokita na ngai na zandu, ekomi na mpasi parce que, mais pour le moment bako baolinga vraiment ezala bako même bako nango baolinga babimisa yango mpenza sikoyo te. Batie biso quand même na mpasi. D'autre part, ate kosuka nango na zanu. Misusu mpe ezala na mikanda te. Lobaki baoyo wana baza na mikanda te, me baoyo baza na mikanda, donc biso totali mpenza d'autre part, oyo baza na mikanda baza mingi te, me baoyo baza na mikanda te baza ebele. Omoni, basali bongo mpona kofaciliter baoyo baza na mikanda, mpe baoyo baza na mikanda te baluka moye basalisa mikanda na bango. Merci. Moment nga namoni ke en tout cas gouvernement asali malamu ndenge aboyisi bataxi bus ekota na centre ville. Eza nde malamu mpo vraiment mboka eza na saleté makasi. Esengeli ke ezala nde boye, batika vraiment mokano oyo bazwi, batika te, vraiment bacontinue, eza nde malamu. Vraiment toboyi te, eza malamu mama, mais sikoyo yebake leta babisi ya leta, babisi ya mbuta na babisi ya premier ministre eza na bacommune nyonso to. Après tout, neti biso na Ngaba toza nango te. Ngai nautaka Ngaba rond mpe koya te zanu fona na taxi bus na 207 na Ngaba eza te. So bato ya Ngaba te, Ngaba Makala na yasu ville te. Susi na ngai naza na yango wana. Sikoyo na zando ekóma te? Ezokoma. Bon, naza ngai naye na taxi bus te, naye na taxi lelo, naye na taxi bus te. Babangaki na bango na biso eza pena mingi, ebi mingi te. Merci papa. Ouais, merci maman. Mpo na lobaka boye, ya malamu ndenge l'État azwi proposition ya koboya ba DNC esala, mais mpo na biso pasi. Si c'est comme ça, l'État congolais azwa capable ya kotia babus wana 24 communes mpo esungaka population. Neti ngai bonaka na Selembao, koya na ngai bonaka mpe nazwaka transport na arrêt transport eza te. Nabeti makolo de Selembao jusqu'à Mola nde nazwaki zando. Asa facilité wana ya kopanza babus 24 commune mpo biso mpe toza na facilité ya koya bamisala. C'est comme ça alobaka yango wana. Merci. Compléter boye na oyo nyonso bato balobi awa. Bon, ba 207 nyonso eza kaka mabe te. Bakokaki kofaciliter ba 207 dans bacondition telle ke baza na bakiti, baza na bafoire, bacondition ezopermettre ke non, esala circulation, ekokaki kokɔta nango. Tellement balobaki liboso ke non, 207 etya bakiti, balongola basystème ya baban. Alors soki batie bakiti, batie bafoire et permettre que non, bato, parce que toza ebele, à peu près 60 millions, c'est nous sommes nombreux. Transport eza nanu ezosuffire te. So otali ke non, na ntongo awa nanu d'abord transport ekomaki na mwa pasi. Alors il faut bafaciliter biso ba 207 eza nanu sika, oyo eza na bon état, esala bapermettre yango etia bakiti, eza na bafoire, eza na bacondition vraiment ya transport normal mpo ekota. C'est ça le problème. Merci papa. Zanu te. Bon, mpo na ngai namoni eza mpe kaka normal te. Fo babus ezala ya propre, ya bien, eyaka zanu bakita bien e badansi te, eyaka zanu eza ya propre. Mwa loyenge loyenge wana yango te, mpo badansi te ezoboma bato trop. Na bino mpe ya propre makasi te? Yanga yanga bakile de opo mwa tikele bakile de opo ezala bakile de opo eza lese ya moke to fini bato ebele mwa na embuscade bato ebele bapere ndenge fo boye nde batie bango pesema show, baza show show tozala nzela babonga efo bakitenese. Merci Obila. Kwa ya reportage na biso, boyoki ndenge population elobi, ndenge mpe bachauffeur balobi. Lelo na ntongo, tracasserie ezalaki makasi. mpo na problème ya transport. Bino mo boyebi awa na Kinshasa eloko esungaka biso ezalaka 207. Mituka gouvernement ba transport ba transco eza mingi te na circulation. Vraiment ezali pasi. Kutu lelo tracasserie comme elekai makasi, chayeur moko baboteli ye biloko na ye, amizui essence amitumbi. Donc moyen kutu ozwa ba image ezalaki te, donc tracasserie ezalaki makasi. Napesi merci epa mama Gidi moto azwi ba image oyo. Merci na Patrick Nsala, ye nde moto amonte ba image oyo. Mbote na Fleury Balekomboso, Luciana, papa na Nanette, napesi bino nyonso mbote. Tomonani na mbala nsima.